Yata ezali kombo ya masuwa ezali bongo 1 mois et demi tozali na komina maluku population nyonso balingi kovoyage bazali kolela po baumeli makasi. Reportage ya Gelo Muntu. Tala tika tuyebisa bino ndenge baloba somo ya ebale eleki oyo ya munduki eske bondimi soki bondimi preuve na yango yango yo awa tozali na ebale na biso mingi mingi na libongo oyo babengaka po ya terre jaune na maluku. Toyaki ko découvrir pona bino musala oyo ba pêcheur ba salaka en tout cas ezali makasi mingi kasi eloko msuspe to s'intéresse nango komo na masua oyo evandi wana kombo ya mbe yata esali 1 mois et demi population to bande ko sengela ki ba voyager nango po bakeni mandaka ba futa ba mbongo na bango ba sala makamtu kasi mukolo masua mona na kate yehe. Oyo ezali interpellation to singi na bakonzi ya DGMP ba oyo bazali kotala makambo ya transport fluvial baye bake masuwa mogo mbe yata awa na libongo ya terre jaune na maluku eumeli 1 mois et demi bandeko bafuta bambongo na bambo bavoyage kasi bazali kokende te bazali kovanda libanda na bana malili ya mikolo oyo imagine bazali kolo ya mai pardon ekei.